Où passera-t-il ton éternité? Et si quand le roi Pio Kolegisa, bon, il y a seco. En fait, après, ils ont paradis bien-aimé. Mais wana ils ont pour n'abissoter. Bible nous dit paradis, ils ont pour n'abana zambé. Kasi, en fait, ils ont pour na satan na ba ange naye. J'ai mis devant toi des chemins. Ateli bosono bantela mi balé. La vie et la mort. C'est-à-dire, Nathan ou Yoponi, Zela ou Yoponane et qu'on détermine éternité na yo. Mon salé n'a pas très têtu. Mon salé n'a pas très méchant, orgueilleux. Azo mon akaka net yende. Bien aimé, ce qu'on dit bon moi na yo, et qu'il est de succès à succès. Bien aimé, Ngongango yo, ou Eba Koponanzela Malonga. Bien aimé, même la minute à Sukavi na yo, ou Koki ko changer. Comment la terre, combien nous tarde? Zambazali, pas à capable de changer ma kamna bon moi na yo. Bien aimé, Nazo précisé, ces jours de mort, ils allaient sika ou Eba mort. Bien aimé, ils en ont fait. Maintenant, ils ont fait parfait enfer. Bien aimé, c'est là qui tout besoin d'un et comme ma yon enfer. C'est là que comme mon séjour de mort. N'est pas un saillot impudique. Ce que bon qualité, bien aimé, place les en enfer. N'est pas un saillot magicien. Yoso mon a que n'y a pas de salle à Neko Simba. Place les en enfer. N'est qu'on en a dans un saillot. Ce que tu dis qui n'a pas de place les en enfer. Bien-aimé dans le Seigneur, mbote, partout dans le monde, si ka bozoami, bozola nabiso, en direct na chaîne nabiso, Prince Mafuba, Pro TV. Ngayo abino, nazali frère Rigen, Lutumba, oyo, ya église Maranata Sabaot, et si ka référent pasteur Hubert Muyumba, atambu sakabiso. To pousani liboso nabino nangolo ya nzambe, oya pesi biso souffle de vie, pona kolobela. Thème mot qui très important, où passera-t-il ton éternité? Et si quand on voit Pio Kolegisa, bon, il y a seco, bien aimé, nakati na mokili oyo esengeli toye bayango lokola bana nzambe to pusani na mokili oyo nzambe nda atindi biso ne tinda na ye tozali na tango moko tokolekisa na se na mokili bongo apre tango oyo esengeli to kende na eternite c'est-à-dire ko vivre vie oyo ezo zela biso vie a venir o nzamba bongisa ki pona biso nzamba tombola mapona bolamu na ye apesi biso opportunité na tango na mokolo na lelo na après-midi oyo pona kolobela na tina tembe ezali Wapi esika okolekisa bomo ino ya seko. Bien aimé na tonto olobela l'éternité, éternité et Nicolas Kisa ezo désigné vie future oyo ezo zela yo na liboso, ezo zela moto nyonso que ça soit mwana nzambe ou pas. Biso nyonso toza na vie future. Tikala koye bango bien aimé toza na desika de endroit oyo batu bakolekisa éternité. Esika liboso ezali esika tobengaka paradis et si kaba bongi si pona bana nzambe nde bakovanda et si kaba oba yamba Yesu lokola mokonzi pe mobiki si tope la nouvelle Jérusalem et si ka nzamba zo bongisa Yesu alobaki nakei ko bongisela bino esika et si ka oyo wapi esengeli bana nzambe bakende kovanda wane ezali esika liboso ya paradis pe esika mibale ezali enfer pe ezali paradis bien aimé mais wana ezali pona biso te Bible lobi paradis eza pona bana nzambe kasi enfer ezali nde pona satan na ba ange na ye c'est-à-dire ebongisa mi pona biso batute soki yo moto mokili o se retrouve na sika wana ezali parce que ozala ki matoi mangonge voilà pourquoi nzambe atini biso kolobela thème oyo o tuna na mutuna o kati na yo moko e sika wapi o kolekisa paradis na yo bien-aimé dans le Seigneur ozolanda ngai partout na mokili Bona koyeba esika nini tope nzela nini oyo poni paradis nini oyo esengelo kende ezali ezali kotambusa makolandisa mana voa oyo poni kolandisa mana décision oyo jui kolandisa mana choix oyo sali bazotangela biso pande kona biso glodi na lombango na mokana na Deutéronome chapitre na yango 30 verset 19 oko comprendre comment banzela ngwe ezali divisé nous allons lire dans le livre de Deutéronome chapitre 30 verset 19 j'en prends aujourd'hui à témoin contre vous le ciel et la terre j'ai mis devant toi la vie et la mort la bénédiction et la malédiction choisis la vie afin que tu vives toi et ta postérité bien aimé dans le Seigneur balobi na biso
Awa nzamba zolo ba nazwi likolo na mabele loko la temwen. Na tango nzamba zo zwa ma likolo na mabele loko la temwen e linko la kisake, nzamba zo zwa likam on a considération. Alingi yo po considere likam wango atie temwen. O nzamba zala kana temwen te afasa la likam. Mais so ka tie likolo na mabele temwen, ngo lakse likam wo eza très sérieux. Alobi, na tie liboso na yo, ba nzela mi bale, nzela mi ya liboso ezali ya bomo, ipe nzela mi bale ezali ya kufa. Na tango yo poni, Luka pona nzela oyo ezali ya malamu pona yo bika. Na tango ba aloba, afin que tu vives, bazolo belango na tina, lobi kobika na o lobi, lelo teme lobi, afin que tu vives, na tina ete obika, lobi, c'est-à-dire vif fitir, oyo zo zela o liboso. Bien aimé, zamba tali si deja position na ye, ate ba nzela mi bale, alobi, j'ai mis devant toi des chemins. Atie liboso no banzela mi bale, la vie et la mort. C'est-à-dire, natango yo poni nzela oyo ko ponande et ko déterminer éternité na yo. Bien aimé nzamba alinga ko tika yo bongote, de peur que oyo ba ko pona destinée à mabe, oyo ba ko pona éternité à mabe, nzela so me manende éternité à mabe, kasi nzamba pe si positionné à lobi. Choisis la vie afin que tu vives. Autrement dit, na soki yo landi bon moi, soki yo landi bon moi, c'est que okende ko kweya na destiné à malamu, to pe na éternité à malamu. Kasi soki yo poni nzela mususu na onzamba pe si onzela to pona. Soki yo poni ngonde okende ko se retrouver na esika babengi enfer. Okokende ko leksa éternité na esika babengi na lifelo. Bien-aimé, esika nini yo okolekisa éternité na yo. Yango na nde mama likambona biso o to solo bela mokona lelo. Et si kani ni yo koleki sa éternité na yo. Bongo to ngito kota na thème de na verset biblique na biso o ezali a lelo de base. Ezali na mokana na psaume chapitre nango premier ezala kaka na si verset bazo tangela biso yango na lombango. Nous sommes dans le livre des psaumes chapitre 1. Nous lisons: il y a un homme qui ne marche pas sur les conseils des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assied pas accompagné de mon cœur. Mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Soukana nwana mon frère. Awa Bible lobi esengo na moto oyo azotambola te kolandisama na toli ya bato mabe. Bien aimé, esengo na moto oyo azotambola te kolandisama na toli ya bato mabe. Et li kolaksa déjà awa nzamba zo pe sa position na ye. Et si kato zotanga bazotalisa pe nzela ya bato mibale. Bato mususu bazali ba méchant, pe bato mususu bazali ba juste. Siko nzamba lobi déjà position nzamba ezomonisa ma bien-aimé, alobi esengo na bato oyo batambusa makate, moto azotambusa mate kolandisa manatoli ya ba méchant. Bien-aimé ba méchant baza banani. Ba méchant bazali bato bayoka ka conseil te. Ba méchant baza banani, bato batambusa makate selon bango. Ata yoki maloba nzambe ekoti na litoyo ebimi lokola makelele. Bien-aimé bato wana nzamba zomona bango lokola ba méchant. Ba méchant za banani, oto bengi na lopoto bato bazali cruel. Donc bato aza prêt à komona makila ko sopana, makila moninga ko sopana. Bato bazali sauvage, bato bazali féroce, bato bazali ou ba interpréter ka maloba nzambe na ndenge na bango. Bato batambusa ka selon bango. Paul na mokanda na 2 Timothée chapitre na yango 3 ko bana na verset 1er ti na verset 5. Azotangi la biso comportement oyo ezali na kati ya bato babengi ba méchant. Ba méchants sont des cruels. Ba méchants ezali bato balingaka mbongo mingi koleka moto. Azolinga moninga na mbongo teka sa zolinga mbongo koleka moto. Moto wana aza prêt ya ko trahir moninga, aza prêt ya ko teka moninga, aza prêt ya ko boma moninga, aza prêt ya ko sala nyonso isifia zwa mbongo. Ba méchants bien aimé eza banani, ezali ba blasphémateur, bato ba finga ka nzambe, bato ba yebaka ko tchola nzambe, bato balobaka mabe po na nzambe, balobaka mabe po na Saint-Esprit. Bango wana ba méchants. Ba méchants eza banani, ba orgueye, bato bazala kalolendo. Okomona bien aimé, mosali na nzambe moko très têtu, mosali na nzambe moko très méchant, orgueye, azomona kaka neti yende, nzoka nzambe ne mutaza likolo. Bien aimé, ba méchant wana, bango nde ba méchant, Bible pe si conseil, moto azotambola te, esengo na moto azotambola te kolandisama na toli ya ba méchant. Na yebite na bomoi na bien aimé, otambolaka na banani. Banani o bazalaka zinga zinga bomo ina yo. Banani oyo yo pesaka litoyi. Banani ozwaka lokola modele a suivre na yo. Banani otambolaka na bango. Banani oyo kakata ngonyo soza kanma probleme. Nzamba pe si positionne alobi esengo na moto oyo azotambu sa mate kolandisama na toli ya ba méchant. Bien aimé banani oyo kaka
Et si quand ton lobby na 2 Timothée chapitre 3 wana, Paul a zopé sa conseil et pas y a moi nané a moli mo Timothée. A lobby na ye, kima mosika batouana. Paul a lobby zala mosika na bango, zala loin na bango, kabona na bango. Pourquoi? Na tango yo zotambo la na batouana. C'est-à-dire, bizale yo a bango et quoi influencer yo. Bien aimé, Bible zan a raison et lobby. Les mauvaises compagnies corrompent de bonnes mères. C'est-à-dire, makamo oyo bango bazana ngoya mabe, souka souka, et koye bako influence yo mwana zambe. Bien aimé, otambo la kana banani. Oko kamo kolobake nga nazalakananga kununa te, me baka inga pa mba kununa ponani. Baki kokuto esika bakununa bazalaki. Bien aimé, otambo la kana bango. Yango wana l'état komona ke yoposa parmi bango. Parce que ba français balobi, dis-moi qui tu es et je te dirai qui tu es. Bien aimé, natambo yo ozo tambo la mingi na ba méchant. C'est-à-dire, bizale na bango. Mon nom est côté pas dans souka souka yoko bébé sama yamwa la Bible zana raison et lobby esengo na moto oyo azota mousa mate kolani sama na toli a ba méchant bongo motoana azo kote le mapete esika ba méchant bazo e bako partager maloba na bango baso e bako beta masolo na bango na tango motoana azo kima mosika na bango c'est alors que akoye bako zala oyo akota mousa ma selon ba principe nzambe bien aimé Bible lo baki c'est lobby Kasimoto oyo azo trouvé esengo na ye nakoyoka kama loba na nzambe moto azo trouvé esengo na ye nakati na liloba na nzambe azo yeba ko tia maloba na nzambe na misala azo méditer ango jour pe jour et nuit c'est-à-dire tango nyoso ye makanisine zakana maloba na nzambe pe ayeba ko tia ango na misala le verset 3 Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau qui donne son fruit à sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait le récit. Il n'en est pas ainsi de méchants. Ils sont comme la paille que le vent dissipe. C'est pourquoi le méchant ne résiste pas au jour du jugement, nul le pécheur dans l'assemblée des justes. Car l'Éternel connaît la voie des justes et la voie des pécheurs mène à la ruine. Bien-aimé dans le Seigneur, Awa Balobi Nabiso. Azali loko la bazo comparer moto atamola kati na ba conserve ba méchant kasi moto yo azwaka esengo na ye na koyoka kali lo bana nzambe bazo comparer ye nan c'était oyo baloni oyo lona mapembeni ya mayo ezotio la bien aimé et c'est pesa nga makasi nzete wana balobi ekobota mbuma na époque nango na saison yo sombuma bimaka mbumane bimaka nzete ana kozanga mbuma te balobi makasa na ekotika la okaka te parce que matambe na ye tope misisa na ye elona minde esika ou epe sakabo moi bien aimé moto onyo sa taka mato ina ye na liloba na nzambe moto onyo so miso na ye makani sinema yele na ye a mikoti saka na liloba na nzambe a medita kango butu pe moi moto ana kotika la okaukate baba kisi bible lobi nyoso akosala ekoyeba ko réussir bien aimé soko lingi bo moi na yo ekele de succès à succès bien aimé ngonga ngoyo oyeba ko pona nzela malonga Nzamba se pela kanata ozo ki makose ya ba méchant. Nzamba se pela kanata ozo telemate sika ba méchant bazali. Men nzamba za la kapene sengo. Natango ozo yeba kotia makambu na ye na misala. Ozo yeba kotia ba ordonnance ne mibeko na ye. Ozo yeba koto sa liloba ne otia mo na misala. Bien aimé na yebite esika ni nyo koleksa eternite na yo. Ba méchant. Voya ba méchant ezo mema bango na ruine soko continuer matange sika batangele biso voya ba méchant ezo mema bango na ruine c'est-à-dire destiné na bango ezali suka suka na enfer c'est-à-dire éternité na bango ba koleksango na kata li felo esika babengi kufa ya mibale esika babengi kufa ya mibale bien-aimé kasi moto oyo azoye ba kotosa maloba na nzambe bible lobi zamba ye binzela ba juste nzela na bango ezali esika wapi mokonza kenda kobongisa pona bango esika na bango wapi oyo nzamba kenda kobongisa Yesu alobaki nakei kobongisa esika papa nakoya kozwa bino esika nga nakozala esika bino bokozala bien aimé na yebite yo choix na weza nini yo tambola kana banani yo vanda kana banani comportement na yo olandaka ya nani zamba lingi toto saliloba na ye Nzamba lingi to tambusa ma selon ba principe na ye Nzamba lingi to tambusa ma selon ba conseil na ye oyo bible zo pesa biso Natango oyo yo zo tambusa ma selon yo bien aimé ozali considérer loko la méchant Natango oyo zo betali lo banzambe kara ozali considérer loko la méchant Natango oyo yo ozo ye ba koto sali lo banzambe te bien aimé ozali comparable na ba oyo nyonso wana ba ko se retrouver na kati ya enfer Nzamba za na posa yo ke na enfer te enfer bien aimé etonga ma pona yo te ebongisa ma pona Satan n'a pas ange déchi. Mais yo, si Kanza Bazo, c'est là, yo, ils ont des paradis. Yamwa, tu dis le loba lelo. Bien aimé,
Yozola Nabiso, et si Kozali soki en Europe, Ozola Nabiso soki en Amérique, Ozola Nabiso soki en Afrique du Sud, Ozola Nabiso soki wapi, bien aimé, Ngongangoyo, Osala Shua Malonga. Bien aimé, Nzela Nini Ozolanda. Nzela Nini Ozolanda. Nzela Ozomema, Ozolanda ekomema wapi. Ngana Zotali Sao, Nzela Bajiste, Ezalinde Koyamba Yesu Lokola Mokotipe Mobikisi. Natamu bien aimé, Okangami Nzela Oyo, ya obéissance à l'Iloba Nzambe, Okangami Nzela Oyo, Ozoe Bakoto Saliloba Nzambe, Oe Bakote Angona Misala, bien aimé, Okozala comparable, Nanzete Oyo, Elonami, Esiko Wapi. Maye zo tambola. Esiko wapi okubanda kukauka mokolo mokote. Okubanda kupesa mbumana yo. Tango na tango. Mokolo na mokolo. Esika oye sengeli opesa. Fertilite bien eme. Okoyeba kupesa yango. Yango na David azalaki na rezo koloba ete. Banda na bota miti na kolibwe. Nano na mona te jista abandone. Bien eme. Esika te otiko tanga na piso mbalobi na biso. Na chaque saison. Mbumana yo kubanda kubimaka. Penyoso kubanda kusala. Ekoyeba ko réussir bien aimé David a sosola kiamo yango lobiete banda na bota miti na koli nanu na mona te juste azala abandonné bien aimé soki ozoto sa maloba na nzambe soki ozomi koti sana liloba nzambe soki ozoyeba ko tambusa ma seloba ordonné sa nzambe bien aimé mokolo moko te kotika la kokwea mokolo moko te kotika la ko rater nyoso ko sala ekosimba bien aimé na soko exoctio mokona lelo yeba ko kangama na liloba na nzambe yeba ko kangama na nzela na nzambe c'est alors que okoyeba ko se retrouver fait et si kaye sa kenda kobo isapo na biso et allez si ka malamu et allez si ka ya pe et allez si ka ya kimia mais ce qui olandi nzela oye ba mecha ba akende suka suka vienne vina yo et koza la perdi okolela okozika na moto okobanda ko nyokwa ma vina yo koleka eternite na omo me kobanda koleka na kati na souffrance et si ko kobanda ko greseda et si ko kobanda ko zika butupe moi moma yango esengeli ozwa decision malamu opona nzela malonga nzela malonga na zo biso bien aimé ezali nde kolanda nzela ya Yesu ezali ko pona Yesu lokola mokotipe mobikisi yango na nde sel nzela bien aimé zala banzela misatu te kaka banzela mibale oyo nyoso za ya Yesu te oyo nyoso ndimela Yesu te azali a kote tikala ko bango kenzela na ezali na ruin esika oyo wapi bien aimé bakubanda kolela butu moi banda kolela katango nyoso kozika na kati na moto ngonga yango bien aimé luka Yesu na bomo ina yo nzela ya solo ngwana esika nini yo kolekisa eternite na yo esika nini bien aimé okolekisa eternite na yo nalobaki enfer et salame pour na biso te kasi biso moko ndeto okota ngo pona teti na biso enfer et kelama na ngo pona biso te kasi ebele bakokota ngo pona teti na biso kozala teti te tango nyoso zo kaliloba na nzambe eza lokola nzamba zobeta ne kelelo epai na yo azobeta ekuke azobeta na porte oyo akofongola akoti bien aimé yoyo kakaliloba na nzambe combien de fois Yesu sabeta na motema na yo ofongolele motema combien de fois po akota ofongolele motema combien de fois po azwa esika bien aimé tango angoyo nane komite arte ozano na bomoi yeba kozwa solution pona vina yo yeba kozwa solution pona lobby na yo pona venir na yo soki ozomona kaka ke makambo ezoleka na mokili esengeli ndazala kaka ona zali ngai nde yanke ngai nde na kotikala biso nde bayanke to kotikala na mokili oyo nazoye biso bien aimé bomoi na yo suka suka bomoi na yo suka suka ekosuka esika ya mabe yango na bien aimé ngonga ngoyo yeba kozwa choix malamu na bomoi no kosala choix malamu opona nzela malamu nzela na zo yebisa yo ezali koyamba Yesu na bomoi na yo lokola seigneur pe sofer na yo est-ce que so pona ye est-ce que so landa ye esika malonga nde esengeli yo olanda yango wana nzela oya poni yango na onzamba zo sepela nango bien aimé mokolo mosusu Paul atelemi na tango azalaki na kombo Saul na kombo Saul azolanda ba sali na nzambe azolanda ba potre azolanda bana na nzambe ko boma bango ande ko persécuté bango selo ya kanisa ki choix malongande ya ngwana sali mais mokola kutana ki na Seigneur Jésus Christ my God vina ye changer ki mokolo wana ayeba ki ko se convertir a comprendre que azala ki dans le faux pe a bongola ki makanisi na ye azala ki moto atia ki évangile makasi koleka azala ki moto atia ki malgré persécution mais a kota ki na mosala asala ki parce qu'a comprendre ki ke couronne à gloire Jésus c'est l'ennemi bosso bien mais couronne à gloire wana ezali vie éternelle et si ka wa pié sa kenda ko bungisa pona biso nde si ko ko vanda nango yo oyo vandi sa mi toujours na mabe yo oyo kangami na makambo zo sala omonike soki na bina tike escroquerie wana na kolia ndenge nini bien mais tika na bisa yo place no ezali sika ya ruine et si ka no ezali ko bebi sama voilà pourquoi bien aimé kangama na nzambe kangama na nzambe bible lobi na mokana na psaume bible lobi na biso la voix des méchants mène à la ruine
bien aimé natango yo kanga mika kana nzela ba méchant na kan natango yo kanga mina nzela mabe natango yo kanga mina na ba pratique mabe wana bien aimé tika na bisayo vina yo ekozala ekozala sika ko ya ruin esika ko bebi sama esika ya mabe koleka esiko kolela ka butu moy esika no kozana solution te ekozala pena secours moko ko yate po na komo na yo. Voilà pourquoi na ngonga oyo je t'en prie mon bien aimé yeba ko bongisa déjà nzela na ko kende yeba ko bongisa esika o wape ko zela yo bien aimé na mokili oso inza batela o 100 ans na mokili oso inza batela o 50 ans o vivre déjà combien de temps on le kisi na voix mabe wana kaka moi deux minutes etika na bomo ina yo kaka moi 10 etika ni boso na yo yeba ko se convertir le ko la sol mokolo mosusu moyibi na ngomba Golgotha aki ko sosolo na sima comprendre que oya sa peme na biso yenda tinda mapona ko mema masumu na biso alobite ngana ko finga eli susu te alobi ozoba alobi na moninga na ozoba nga nzambe te yeku tasali mabete kasa so sibiu pen moko na biso biso tosali mabe a comprendre alobi mokonzi kanisela nga tango kozonga na bokonzi na yo ya alobi kutu kanisela nga tango kozonga na bokonzi na yo me yeso alobi na ye lelo tokozala ngana na paradis bien aimé même na minita suka vi na yo okoki ko changer comment na te comment na nous tarte zamba zali pas capable ya ko changer makamu na bomo na yo bien aimé dans le seigneur na mokanda na ma et na Luc chapitre na ngo 16 kobana na verset 19 tina verset 31 ba bete la biso li solo ya riche moko na pauvre moko na kombo ya Lazare. Bien aimé bible lobi riche wana nde kolata bilamba ya chair azalaki moto ya mbongo makasi azalaki na bambwana ya azalaki na ba serviteur bongo ezalaki na pauvre moko na kombo ya Lazare oya bande ko vanda na ndako na ye ande ko vanda mingi na porte abandaki azalaki na ba pota salite na nzoto ba il sert partout na nzoto vina ye azalaki ya pasi abande ko vanda na ndako wana bongo eloko esali nga pasi makasi koleka balobi meme ba mbwa wana bande ko leche pota na ye bien aimé na yebite Paris yango ezalaka ka ya kombo to ezalaka nini yoza na mbongo est-ce que mbongo aliko kosunga ta moto za pembeni na yote ozotika ba mbwa ba leche pota na ye est-ce que ozalaki capable d'être riche riche oza capable d'être ya ko soutenir pauvre riche oza capable d'être ya ko swata so ya moto za pembeni na yo atazande ko na yote atande ko na yo oza capable d'être ko swa so na ye atane fils ke bakisi oyo riche a se permettre atiki même ba mbwa na ye bazo leche pota j'espère que peut-être que yango même makin de ko o Lazare na liwa bible lobi na biso après quelques temps Lazare ebe ko kufa loko Lazare ki mota ndeko wanga zambe azala ki moto asala ki shwa ya malamu azala ki moto ndeko tambola te selon conseil ya ba méchant bible lobi ba ange ba ko zoe ba memie ti na Saint d'Abraham bien aimé Saint d'Abraham eza esika ya repos avant même que toke de sika yeso bonisa ki pona biso esika wapi ba kufi na nkolo ba kenda ko vanda ba ange ba memie kuna bongo sima na mikolo pe riche oya ebe ko kufa Natango akufi bible lobi akei na séjour de mort parce que nzela ya pona ki angwana bible lobi na biso na mokana na psaume sika totanga ki na texte de base na biso balobi la voix des méchants mène à la ruine bien aimé akendaki na séjour de mort esika ya tourment esika ya passe esika ya souffrance natango akomi wana abwaki miso na mosika azomona na paradis amoni Lazare kuna na paradis bafandi Nesika kimya kasi esika zaki na tourment azalaki na douleur azo sika bien aimé nazo préciser ce jour de mort ezale sika oyo ba mort oyo ba kenda ko vanda ba oyo ba zana Yesu te bien aimé ezana na enfer te mais nga nazo benga lokola parvis à enfer c'est-à-dire bandeko goûter déjà mosui oyo bandeko goûter déjà esengo ya lifelo c'est-à-dire ce qui lifelo zaka na esengo nango ya ndeko ko goûter yango déjà esika pe Lazare avandaki kuna na paradis abandeko goûter déjà esengo ya vie éternelle oya ponaki bien aimé enfer na ne fongwa makite kasi ya kende ko vanda na séjour de mort esika ba kufi o bandibela Yesu te bakenda ko vanda bongo azomona souffrance azomona pasi nga na zaki na mbongo bien aimé mbongo ne ko ka ko servir ne lokote déjà na séjour de mort mbongo ne ko ka ko changer fi na yete na yebite yo oyo zo tout atolo za na mituka yo zo tout atolo ozana ba voiture ozo tout atolo za na mapango o voyage ako kenda partout na France o vanda ka na France ozana ba immeuble ozana ba villa bien aimé tika ne bisa yo na sena mokili oyo tout est vanité mokolo yo ko kufa e ko wanga na onyo so na okenda ta na mbongo te ataso ibate liko ka mbongo kuna na séjourne de mort bazana posa liko ka mbongo na ote okende ko sibi pasi kuna question motu ezali est-ce que na sena mokili oyo landaki nzela nzambe to landaki nzela ba méchant
Bien aimé dans le Seigneur, à quoi qui mis son alicolo amoni Abraham na Lazare. Alobi, papa Abraham, est-ce que vous pouvez permettre de yakanisa ika Lazare ya mesana potinda wa zakana porte na alobi azwata mo sapel dindisa na mai atangisela ngana monoko afin que na zwata mo mo malili mo ke na lolemo parce que sika nazali moto le ki makasi na zoko kate na sepela ki na réponse à Abraham alobi et sika yo zali ne sika biso to zali moyen mo takata na ngamo mo so ezate parce que ezali na libulo makasi abima monine zo kabola biso moyen mo takata na ngamo wana mosusu ezate motole kana ngamo mosusu ezate pambate ngai na yo biso na yo toza deja ko kabwana yo pona ki nzela na mosusu biso peto pona nzela mosusu moto moya ezate bongo riche oyo ayoki pasi na motema na ye ami monine sika ya zale za souffrance a raisonner bande ko nanga batikali bango pe bala na ka modele anga bande ko pe batikali soki bakola na modele nanga bango pe bako ya ko souffrir bwe ayoki mawapona baninga ne batikala ki alobi papa la papa Abraham, est-ce que vous pouvez continuer à te Lazare? Azonga na mokili, akende ko yebisa bande ko nanga, basa la choix o nga na sala kite, bala na nzela o nga na landa kite. De peur que bon peba ko retrouver na situation oyo. Bien aimé, na sepela ki suna Abraham alobi. Soki bako yoka te basali na nzambe bazana mokili kuna ya utiliser ki terme ya Moïse na ba prophète. Soki bako yoka Moïse na ba prophète bazana mokili kuna te. Ata soki mota wute sika ba kufi bazali, aye sika bato bango bazali, ate ibango bako yoka ete. Bien aimé. Bakufi o deja bakufi. Bawo basala ki choix mabe bazana posa yo bongwa na motema. Bazana posa yo la nanzela na bangote. Na yebite na famille na yo nani sa kenda kuna. Esika zali poka kazana makokia koloba lisusu te. Lelo oyo ngana zana mokili oyo nazote ya oloko la Moïse. Na ye loko la prophète koyebi sa yo. Nzela oyo zola ndawana. Bien aimé nzela ki ndumbo zola ndawana. E komema yo na enfer. Nzela ne komema yo na séjour de mort. Oke de konyo kwa maloko la mozui oyo. Pe feno yo e gozali felo. Bien aimé ngongango yo bongo la bisaleli na yo. Ne kolobano incrédible yo yo kakalilo banzambe butu moyi mobeta kakara tikana ebisa yo si tu te repens pas bien aimé et si kana ezali na lifelo ne ko ebisa onde konanga yo oyo zo mema vino na kata péché yo esengonozo akamuka kana baba yo esengonozo akamona kindumba soto ko bongo na motema na yote place no ezali na enfer ne ko ebisa bien aimé yo zo mona yo yonde yankia mikolo oyo ozo simba machete kokata ka batulokola bantaba kokata ka batulokola banyama zamba soko bongoli bizaleni na yote place no ezali na enfer ne ko ebisa yo idolatre yo oyo mesana ko gumba mena kabikeko yo oyo mesana kotanga ka ko gumba mena ka foto soko bongoli bizaleni na yote ke oyo yamba Yesu lokola mokozi pe mobiki sina yo place na yo ezali na enfer ne ko ebisa yo impudique soko bongo ni te bien aimé place no ezali na enfer ne ko ebisa yo magicien yo zo mona ke nyoso posala ndeko simba place neza na enfer ndeko nangana zebi sa soko tiki kindo kina yote place neza na enfer kokanisa te mbongo za na ngonde ko eko rasire po na lobi na yo mbongo ale ko trahi yo un jour mbongo ala eko tika un jour mbongo ala eko tika un jour voilà era ngoyo bongo la bizali na yo bongo la motema na yo yo a chanter yo soki na nganga kisi ngonga ngwe sengelo bongo la bizali na yo yo moto toni sama na lokuta tango nyoso baka munyoso bomo ina yo omemaka ngona lokuta tika na ebisa yo ngonga ngoyo soko bongoli bizale na yote okozika na moto okozika na moto okorate sika mokonza kenda okonza pona biso esika nini yo kolekisa eternite na yo eske ezali na paradis to ezali na enfer ngonga ngoyo bongola motema na yo na yaki koyebisa yo bien aimé nzela oyo mokili oyo ezana banzela kaka mibale soki oponi yesu lokola mokonzi pe mobiki sina yote place no ezana na enfer kokanisa te ba religieuse ebele ba yamba pese bele me ya solo ezali kaka oyo esika bazo yamba Yesu lokola mokonzi pe mobikisi esika bazo tambusama selon Jésus Christ lokola le Seigneur est sauveur le seul Seigneur est sauveur eza dete baza troite soki olandi bisika mosusu wana bien aimé Bible lobi place na bango ezali na ruine okosuka na enfer ezalaki ngai wa bino frère Igen Lutumba fils de papa Hubert Muyumba pasteur responsable de l'église Maranatha Sabaoth nzamba pambola biso apambola bino partout na mokili numéro contact nanga ezali plus 243 81 662 73 plus 243 81 662 73 wana ndezali numéro nanga isoki olingi kozwanga na contact obenga na numéro wana. Abonnez-vous massivement, en tout cas abonnez-vous massivement na chaîne na biso
Prince Mavuba Pro TV. Ezali esika wapi bo landa tango nyonso maloba oyo bomoi maloba oyo ezotalisa elikia ya kobika bomoi ya seko ezali chaîne oyo ezotalisa ezotalisa biso ezolakisa biso esi ndenge lolenge ni esengi totambusa ba pour que tokende kovanda esika oyo Yesu abongisa mpona biso ezali esika oyo babongisa mpona biso basantu nzamba pambola biso ou passera ti ton éternité esika oyo wapi yo kolekisa bomoi na yo ya seko enfer pe ezali paradis bien aimé mais wana ezali mpona biso te bible lobi paradis eza mpona bana nzambe kasi enfer ezali nde mpona satana na ba ange na ye j'ai mis devant toi des chemins atie liboso na banzela mibale la vie et la mort c'est-à-dire na tango yo boni nzela oyo kopona nde ekodetermine éternité na yo mosali na nzambe moko très têtu mosali na nzambe moko très méchant orgueilleux azomona kaka neti ye nde bien aimé soko lingi bomoi na yo ekele de succès à succès bien aimé ngonga ngoyo oyo bakopona nzela malonga bien aimé même na minute ya suka vie na yo okoki kochanger comment na te ekomi na notarde nzambe azali mpe aza capable ya kochanger makambo na bomoi na yo bien aimé nazo préciser ces jours de mort ezali sika oyo ba mort oyo bakenda kovanda ba oyo baza na yesu te bien aimé eza na enfer te mais nga nazobenga lokola parfi ya enfer bien aimé nzela ya kindumbu ozolanda wana ekomema yo na enfer nzela wana ekomema yo na ces jours de mort nayekoyebisa yo impudique soki obongwani te bien aimé place neza na enfer nayekoyebisa yo magicien yo ozomona ke nyonso okosala nde kosimba place neza na enfer ndeko na nga nazoyebisa yo soki otiki kindoki na yo te place neza na enfer